ça. Bonjour. Bonjour, Boni. Bangungo biso tozo monaka chaque boutou. Est-ce que bazo zalaka epa na biso to chez bino pe bazo zalaka? Te, epa na biso. Tozo lala na kimia nyonso. Epa na bino bongo bangungi bakozanga poani. Tala. Basalite nyonso bino bozo salela. Ba fufu. Ba poto na bino bomelisela bana. Ba lingette bana. Biloko nyonso bozo bwa kongo kaka na point wana ezo sangana na mai. Ebongo bangungi ekozanga ndenge nini? Tosala siko ndenge nini? Na yango bandeko na biso ya Serizof. Bazoki lisungi ya ICF Belgique elongo na Imicor batieli biso projet oyo eza ko gérer ba déchets ya ba ménage ya bandako na biso. Yango na biso toza na kimia. Wow, ezo sala masiko ndenge nini? Bien, bandeko bazoleka pona enregistrement ya liboso et ya mibale bakozwa horaire na bino, bakoyaka kozwaka ba matiti na bino ya ménage pona kokenda kobwaka ngo mosika kuna côté l'état pesi place na boko. Lorsqu'on jette des déchets n'importe où, mais ces immondices deviennent des gîtes de pullulation des moustiques. Epesami na lisungi ya ICF Belgique pe Imicor.